sala tout to sangana biso nyonso liboke moko toro oyo soki to sangani akanisi ekopesa force moko oyo biso nyonso etoko descendre na mboka na biso ya Congo changement ekozala mais soki bolali bato oyo baza koanvie pays na biso bakokende nango e bokozala toujours ekarte na badroit civile nyonso comme deja basi basali yango ke ane mosusu elekaki bovotaki te oyo lisusu bokovote te alors baprivilegie baetranger oyo baza na kati kuna barwandais bazwa banationalité na bino e alors tour oyo peuple congolais ofungola miso nde apele nabengi bino yango wana je vous remercie. Ok, merci mingi mpona kopesa nga parole. Nazali vraiment na esengo lisusu mpona ko se présenter devant peuple congolais na minute oyo boza libosa ba télévision na bino bozolanda CRC platform Movement of Change na kati ya UK. Merci lisusu mpona ba oyo ba soutenaka biso na musika ba prière parce que moni bitumba oyo tozobunda ezali bitumba molimo eza esprit na yango tozali très reconnaissant na baro baza kosoutenir biso pe na spiritualité parce que eza très important bitumba balongaka yango d'abord na spirituel mais biso tosi tolonga yango na spirituel yango ozomona tozocontinuer parce que bitumba eza makasi parce que tozobunda na bato oyo baleki biso na mbongo baleki biso na bamoyen mais lelo soki tozali koexister parce que nzambe azali moko oyo alobaka mpe likambo esalamaka message vraiment ezali kaka moko naza su bandeko presque balobi mais na cadre ya leglas sankara nalingi kaka naloba eloko moko balobaka naloba ngo na français te mais balobaka likambo nyonso to ebongaka obanda mais oyo ezalaka malamu mingi nde osukisa tobandaki ebele na bandeko na biso mais ekozala malamu nde tosukisa na yango nazoremercie naloba to bavandi awa ekipe oyo esali vraiment ezoconduire CRC platform na ideologie oyo ezwamaki keno il faut tosala kekomba mission lokola ndeko na biso alobaki aboma ngubu ke tozalaki na mission moko boye il faut biso lokola tozwaki yango na parti ya angleterre ekosuka awa te ata na bible baloba alle faire de toutes les nations mes disciples na yango ideologie ya bakombate ebotamaki awa na angleterre mais lelo eza lisusu likambo ya angleterre te ekomi partout mais esengaki na biso tozwa initiative ya kokutana bandeko pour ke CRC plateforme na ideologie ya bakombate ezala implanté na kati ya ideologie bokoki kozala na bino bacombatant mais ideologie ya bacombatant ezali yango topesi ideologie ya bacombatant na europe tozosangana déjà mpona kosala likofe tobanda koloba yango likofe tobanda koloba yango likofe mais likofe ezobima le 27 na paris ezali ba effort ya CRC plateforme oyo tosali de façon ke non komba na biso ife koma ti na congo mais avant tokoma na congo il faut tozala organise tozala na structure tozala na ideologie moko oyo ekomema biso na congo yango tozosala yango peuple congolais eloko ezosalama na paris ezali alternative ndenge balobaka mpona changement ya congo ya lobby ndenge balobaka congo ya sika na yango tosengi kaka na bino bosoutenir ideologie wana bosoutenir biso epuis bosoutenir vraiment bacombatant mpona koya ebele na paris le 27 epuis boya koyoka ndenge nini bamessage parce que eza message nde eza important ekobima kaka na biso te mais na baninga oyo nyonso pe tosangani liboke moko mpona lelo en tout cas nasuki nano bongo parce que moi nazobotama sa botami mais ekozala bien tokutana mokolo yango po ke toyeba eloko nini ekoleka message na ngai yango wana.
Merci Ndeko Sankara, merci pour la parole, merci Général Ngando le Crocodile, merci Mapinga et CRC Platform Movement of Change. Ngawabino Naza Kolobayali, sergent Mokrekese Esprit de Guerre, commandant de la brigade 007. Nazali ko interpellé toujours na conscience ba Congolais, ke nde ba koko balobaka ketango mususu, masu ezali ko tchola et komi pembeni, ne boke ba boko yiko zinda. Ba Congolais oyo bazali ko kende ko sa rangé derrière Bapaya, lelo oyo, auto gangi na mokili mobimba, le pays est occupé, le Congo est occupé. Mais lelo o ba Congolais msusu ba komi ko kende kuna pona kolanda ba miette. Bitumba na biso ezali pona ko bengana ka Kabila ye moko te Hippolyte Kanambe, mais toali ko bunda pona ko déraciner tout un système o erongé pays na biso. D'abord la corruption, trafic d'influence, l'injustice na kata Congo, et puis non-respect de la loi. Et puis la même mise aux choses de l'État. Yango toza ko bunda pona Congo nouveau to lingi biloko wana te. Na sengi na ba Congolais, toza la bomoko, toza na bolingo, Congo ezali ya biso, to bunda tito kolonga. Ezali te kwa ba kulut na biso, bazo bunda sur le terrain. Nanzela ya ba élection, ndenge ba ponaki, biso to lemba. Na sengi na bino toza toujours vigilant. Po monguna aza koluka ba stratégie, mais a kolonga te. Ndenge Sankara lobike, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Yango na sengi na bino tous abomoko. Esprit de guerre toujours, esprit de feu. Merci beaucoup. Bon, merci mingi mokeke c'est esprit de guerre. Ndenge toza wana minute oyo, na la ce message moko zali très très important. Na biso ba résistant ba combattant. Na moni maseke bandi ko kota déjà la carte à Grande-Bretagne. Et ndingo le message to bandi résistance. O ba bi monde entier. Bien précisé na Katia Ngamba 619 Ay Road. Mais tu remarques ba fumi ba njinji ba michopi ba komi kokota boye bakango bien zela tu boza kokota zela tu bozali koleka biso na Katia plateforme to yebi yango très bien. Mais le ko bozo kotire ko sala maseki boko mona maseki to la saki message déjà que Angleterre ezali na Katia clôture depuis Levier à Kotaki Awa. Ils ont dit que nous avons dit que parce que l'embargo continue toujours. Où est-ce que nous avons dit que nous avons dit parce que nous avons continué. Tu as dit que nous avons dit que nous avons dit résistants, les combattants, les gens qui sont super combattants, les gens qui sont super résistants. Tu as dit que nous avons dit que nous Tolegi to koma nango ti na kati na suka. To ba nako zonga si mate. Ba kombata bo komi kolala. Naza ko benga kote sécurité. Serpent de rail. La musa ba tutu na quatre coins ya Grande-Bretagne. Poso ko comme l'habitude. La musa ba tutu na kati ya Grande-Bretagne. Abo mangu bune gogo. La muka. La musa tous les résistants ba kombata tout. Ba na Congo, ba kombatant, ba résistant to sengi Angleterre ki kolala te. Totalement, kalate, boke ba pele souza komisa bide loko moko, masou e dina kanali bongo. Ya biso, toza kon betake ba kombatant, koz na biso zali juste, pe zali noble. Tok pika pende, toza la toujou na kacha ya kondima, pe na sir bitubo pe toko loko, pe se tosito longa kako pe n'esprit. So yi bandiko lemisa ba pe kanabino, o bandiko zonga sima, mongunda kwa kokota. Alo mesaj ya biso zali boye, tosito ser se plateforme, e se boti mwana, mwana ba bengiye, RCK, to sangani mokili mobimba ba combattant ba résistant si ase plateforme za ko benga butu nyoso combattant nyoso meto bosani tete za ko tambola toujours na kiyungulu ezali ko yungula na bato bazali mabepo ba ngabo makomba meto ko benga ba combattant nyoso tu oya lingi ko ya le 27 na kati ya Paris to za maboko pole pa ko yamba bino je pense que bande ko wale so tu ba ko ya pe na kati ya Grande-Bretagne Angleterre to la laté tout tellement dire tout tellement qui merci mingi na kati ya plateforme CRC ndenge le loyo ya sanksi ba jeune na ki basa ko belela ba lingi ba tsobenga ba ndeko le bango nyo surtout ba ndeko le biso ba congolais surtout bana na biso ya ba congolais boko tra kati ya mobulute bo na ba ndeko le biso na kati ya resistance awa na kati ya plateforme to pesa ka pe ba conseil to lingi mwana de azara ko tuma ba mitukate to lingi mwana ko tuma ba ndakute to lingi mwana ko tuma ba shop ya batute to lingi mwana za toujours na obéissance au yabiso ba parole to pesaka yango li bandeko na bazala kati ya plateforme peut-être segi na bino le 27 nous tous boya
nakati ya RCK parce que comme il dit kofi ya munene il politique ngambe dégage na gouvernement na ye naza ko senga parce que biso to bunda ka bitumba oyo to pesa ka conseil pesa ka bana na biso mobulu oyo za ko le kati ya Grand Bretagne na sengi bana ya ba congolais mwana ya poso moyindo oyo ko kalingala surtout bana na biso to uti to boti bino awa to ye na bino toyo kabino tena kacha mobulu wana na je pense que bande ko bino ba FC bino clair boya et si ka bande ko bino bazali bazoko bundela boka ke toyo kabino bokotia kacha mobulu wana to tini message oyo na kati ya plateforme toyo ka temo na congolais akende ko buka magasin toyo ka temo na congolais akende ko tumba magasin toyo ka temo na congolais akende ko tumba butuka oyo zali message ya plateforme bana nyoso tu lokola message batindi na bakonzi ya mboka oyo bovana na bandaku bovana na bandaku soke sika ko kenezalite benga bandeko na yo o bazala kacha plateforme bakoye bisabino ndenge biso to tambolaka na sengi na bino bokota na kacha makambo ala te merci mingi zali president Ngando le crocodile merci Merci mingi lokola bino nyiso bauti kolanda intervention ya bandeko nyiso ba combattant o bauti koloba o yeso batolo asikoyo na yango to moni penda mingi ya kobakisa na kati wana ezalite o to kosenga na bino kaka keno ezalike bo soutenir émission oyo tango na tango to leka pour ko pesa bino message oyo eleka ka pambate esenga ka biso mbongo ebele pour ko pesa bino information oyo o etali makambu ya mboka alors to senga ka soutien mingi epai na bino naza okamwa mingi bandeko lokola bozalo bolingo ya Congo te soki pasteur abimi liboso asengi mbongo tokomona ka ba 300 livres za ko bengama baza ko pesa ba chèque baza ko pesa ba 400 livres mais toza ko senga bino mingi te ne fiske minimum wana yo sala ka biso bien to kozonga ka tango na tango pona ko pesa bino information soki ya solo bengami congolais oza na souci ya mboka bo mekanani ko kanisa chaîne oyo za ko pesa ka bino information tango na tango évolution ya mboka na bino tango na tango tozolo ko tamakasa te pona ko sala yango izo bimana ba poche ba papa poche na biso moko bo meka ko tia biso na maboko biso moko to ko kokate ok pona wana na suki wana epui na zali ko senga merci mingi na bino bato oza ko landa biso na tango oyo alors mingi ya koloba mingi ezali te na tango oyo tosukise wana tokutani bongo mbala ya nsima bye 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 bon okay. Tokomi na tango ya émission na biso otelema panda une minute ya silence mpona kokanisa bandeko na biso oyo baza kokufa chaque jour na Congo. Ok alante Repos. Donc, on va aller à la maison.